Même bana mingi na kati na bandako na bino, batata na bino na bamama na bino balingi bino lisusu te. Mpo na nini okoti na lingumba ya bato mwindo? Oyo aza koloba boye azali mpe kaka moto mwindo. Akokenda balabala nini? Akoluka nzela mokolo mosusu esika na yo. Mwana na ngai, pardon, soko natiolaka yo, soko nabetaka yo, limbisa ngai. Kende na ngai kuna esika bato wana bazalaka. Ekosalama. Elaka na ye ekokweyaka na mabele te. Soko apesi elaka, ifo esalama. Mwana na ngai, pardon, soko natiolaka yo, soko nabetaka yo, limbisa ngai. Kende na ngai kuna esika bato wana bazalaka. Ekosalama. Mwana Kadembo from London. Kimbangu 21 spreads the news. Kimbangu 21 is number one. Stay tuned. Jean José Maïngi, en France, vous êtes bien sur Kimbangu 21. Number one. Here in UK, Kimbangu 21 is the best. Kimbangu 21 is number one. If you want to know the truth about Papa Simon Kimbangu, keep watching Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching. Keep watching.